Réellement B3 Famola, un journaliste très intelligent de mon pays. Voilà, nous sommes précisément sur l'avenue du Stade, fidèles téléspectateurs, bienvenue donc à ce tout nouveau numéro de ce magazine socio-culturel 3.0 qui n'est autre que Freezone Expression. Et pour ce faire, puisque vous êtes sans ignorer que la toile est surplombée bien sûr par cette perte immense bien sûr de ce grand nom du théâtre congolais, à la personne de Maman Chako qui nous a bien sûr quitté il y a un jour environ, puisque c'est le jour d'après que nous sommes venus donc devant la parcelle familiale. Comme vous pouvez donc le constater qu'il y a du monde, il y a deux gens bien sûr qui pleurent et ces congénères bien sûr qui font bien sûr le théâtre, qui sont venus donc prêter main forte à la famille biologique de l'illustre disparu. Et bien, je vous en dis pas plus, je vous laisse donc découvrir ces instants bien sûr qui vont être ici concoctés par PM, voilà. Pichou qui est de nôtre cet après-midi. Et ben, je vous laisse donc découvrir tous ensemble. On va non seulement faire parler ses amis, voilà, ses congénères, ou soit ses congénères avec qui elle a bien sûr fait ce travail qui est autre que le théâtre, voilà. Mais on va également faire parler sa famille biologique. On suit donc ces instants, on se retrouve juste après. Suivez donc. Lokola na hôpital ngana kite alaki yena leki. Ya kina leki. Biso do yika kala ikake kwei kaka. Ndeba ebisi biso ke Mama Chako akufi abelini. To yeba ike balongola ki minu. Ke ya kokufa nde to yeba kite. Wana leki mutalaki kuna yenda ko yeba ko expliquer ndenge lekaki. Abelaki abelaki te kaka minu ndenge tungisa kati. Minu nde akotungisa nde bakendeki na hôpital yango bapesa bango ba carte bakende kuna kolongola minu. Nde akende kuna balongola ke 3 minu. Kolongola balongoli ye samedi. Nde azongi dimanche nde ba réaction bandit. L'air bandit oh nazoka passe moi mais yemo ka uti église uti pe ko abandaki pe ko lamba. Ndatiki ko lamba bo pesa kana fula na kanga nazoka penza mbanga wa moyete. Nde asisi wana biko ke sombelanga bakisi ya kalma. Ba pesi pe amelite. L'air esili wana nde aye kolala mukete. Nzoka na butu ya ki grave bazongi ne sukuna. Bazongi ne bango balobi obozonga na eboya ne lobi na tongo to bendie makila to tale loko ni ezo sala. Mais bino bolongoli e minu boko bende makila na likamuni. To ebe loko ni ezo sala. Bon, minu certes. Combien de minu balongola qui exactement? 3. Est-ce que c'est concevable que balongola 3? Na ndenge ni nata yo mo na age wana balongola minu te ata kutu age te. Na moni mutu na kene na mona kutu akina minu mibale ezai ko tungisa ye. Mais docteur on a longoli ka moko. Alobi mususu boko ya sima. Mon mais ye 3 mbala moko wana ya liwate nde balongola ki ye 3 nyonso mbala moko nde to monaka mbala moko mutabandi awa ezosala lisuta komi monoko bandi okangama nde leki babengi leki leka bengi leki akomeli alobi yaka lobi tongo makasi omemanga na hôpital leki pa ye na ba 8h abi bengano basala ya nzambe bapriye ya basisi ko prier leki pa memi bakei hôpital banda bakomaki na 9h ti 16h comme à 9h loin na H na H yo hôpital yango ya Kindoki moi na tanga ta komote Kindoki na tanga te bandoki. Le samedi on était avec Maman Chako, ma grande sœur. Bon, je peux me souvenir en lingala pour que même en lingala ou soit en français ça. Samedi ma grande sœur Maman Chako benginga Alabi Chantal to na course moko sala. C'était pour le problème de mon grand frère Nabiso Moko. Et il fallait babimisa de compte final. Ça fait au moins 3 ans les obimate. Naye samedi tokei azaki bien important. Malgré cela il y a 2 semaines na HJ balongola qui est mine. Masaki na ba douleur mais ezaki vraiment intense. C'était de la carie dentaire. Carie dentaire. Voilà. Malgré cela azaki na problème ya myome. Il fallait qu'il va opérer kaka na HJ. Oh na moni lelo na ba télévision c'est pas comment une longue maladie. Azaki na myome ezaki préparé déjà ba opérer. Mais wana kutokolo bangote po o ebomi ezakari. Nde bakei balongola ke mais le temps kozonga na zaika kozonga azolo baler moko ba douleur ba ni nazo me ka bantu inflammatoire. Samedi pe fallait qu'il a ça la tournage vendredi et samedi il y a ça la tournage moko na et c'est quand na Bosani. Quand je vais rappeler le nom, je vais vous appeler.
tokei na on sera tozaki na besoin ya kokende tokuti pe bato bazaki te po grand frère na biso bando sana mine babi bato amine bazaki na réunion akei na ye nde baye okende na nisika ngaki le sala tournage bien important c'est que malgré moi ma douleur mais elle parlait, elle faisait tout ce qui est normal pour la vie akei na ye samedi namoni samedi tozalaki na ye azaki ne peut bien na ndako dimanche non tokendeki samedi dimanche il fallait que tokende matanga ya sila po aza mwana oyo abandaki vraiment kozala na biso nde toyokai papa ne akufi tobaki fe tokende koassiste toyokanaki na yaya ke tokende dimanche wana na ntongo akepe église azongi abandaki ne mpe kolamba nde na akolamba ayoki mbala moko na kingo esali ka esika wana ayoka apasi esali ka mbala moko akangami abengi petite sœur na biso motu tozalaka na ye yaka aye masenga esika mpo azalaki mpe na bitute ekomaki kaka moke bo masenga nazoka kingo soki malili mpe ekoti azwi fula atie na kingo bamase ye esili alobi nayoki mwa bien sikoyo dimanche nde toyokanaki na ye tokende mais esimbi te po samedi na butu lere asisi wana ekomi na babutu vers 23h namoni grand frère nango nga nalandi abengi nga o Chantal lobi na ntongo il faut ya po awa mama aza bien te ok otike na hôpital nga bi d'accord na oya nzoka nde na butu wana ezalaki ça ne va pas bamemi ye na HJ po bazala conventionné kuna bakomi na HJ basalaki examen makambu basalaki yo basalaki toyebi te nayebi ya dimanche te balobi na ye bozonga lundi bon boya kozwa résultat ya examen namoni lisusu vers minuit ma grande sœur lisusu akomeli nga na testo Chantal lobi ozala matinal po okende na mama na hôpital nga mpe nayaki vraiment matinal na ye naye kozwa bango avant wana abana nakuti basi basalelaki baprière tout ça tokei tokomi kuna vers 9h bapesi biso place tofandaki na baban ban wana ezalaki ya 4 places ban wana bato bayebi HJ okoti na entrée awa ezalaka siko bazozela baresultat na ngambo kuna bazozela bozwa baresultat ocourbe moke na porte moko eza deuxième station mosusu nayebi te ezalaka mpo na nini bato baye soki premier mbala liboso tofandi quelque porte ya bainfirmier bo tovandi na ban titititi zela bao baki ne na butu bakebaki kozwa examen et ça au moins 2h ou bien 3h du temps pour bazo ba résultat baye kozwa résultat na ce kozwa résultat sili il faut que nos papiers ba ko remplir o ba pesa rapport akei lisusu soki na bureau nini bakie bazwi papier wana siko il faut bakuta na médecin waki batidi na salle d'urgence ça comme na salle d'urgence balobi ba médecin so banza na réunion la salle d'urgence babengi oni salle d'urgence mais ba médecin nyonso baza na réunion ne ba yeko pesa numéro ya docteur moko abegi docteur wana bi azoya ayeko yebisa biso akei po ke kuta na docteur to bandi ko kende vers 13h ti suite moko ya malonga ezate comme ba 13h azo supporter suko fana te alabi asali go wana azolo balisu evimité azolo balisu te akomolo bana basini kingo sikoyo mapekane se fatiabu ko azala bien soko botuni elikam asengio opesi papier na biki akomi na besoin aza nango mama bi pendulaire aye oh mais docteur kasi azawapi docteur l'air aye biso de bisi azalaki azokota kota na ba bureau nde yemo kwa seng bapesi papier akomi akie na salle d'urgence mukete bazo supporter suko fana te alobi alala ngai na vandaki voilà toujours la réception na réception to comme que ne 3h vers 14h maman moko artiste no bazalaka na ye mama be avandi pembeni na ngai ye afandi belle sœur na biso afandi na suka na yebisi bango bolongwa po alala to allonger ye atie quelques minutes après l'air a meki ko sala neti alala a supporter te
Bon, finanga ma case. Natune maman, qu'est-ce qui se passe? Asali suko ba massé, asali sin. To bandi ko massé ti na kolona yeko sala susuke azoka tina mukongo. Apusi muke to bandi ko massé, to massé mon Cécile. Suko ça. Et ça n'est alinga lala. Le mama bipenda komi oh. Ti suko bo fani bo likambu nini? Que c'est maman banda to yaki 9h. To komi 14h. Alors jamais, et go sala matin. Azaki na masque. Mbala moko pesi ekanda. Alongoli masque. Ba bengi na téléphone. Asololi na mutu na téléphone. Mutu wana siko ya lingaki ba pesi numéro ya Chico. Nde mais bosa na porte infirmière. Nde mazo ya mabino te akoti ko ba bimisele na ba parrain na bino abimisele numéro. Nde mbala mutu wana tunie eza nani. Nde ayebisi yango bino mama cha ofani bino bokoyi ko yamba yete pourquoi? Ali mbala moko nde infirmière wana ayeko bima mama bipendo sukoyo atomboki leba se mama la tamasika mina rolata te atelemi suko bandi ko kota na ba bureau nde bango pele ba moni ndenge wana babite il faut ba sala susu ba prélever makila oyo basaki na butu ekokite il faut ba bakisa mususu nde na ekola mse mama lève toi na tombolier yako ganga ka atombolier na meki ko vandisa ye mama bipendo est-ce bon na chaise roulante ba bito na chaise roulante moko bakotika papa moko ye lobi hôpital munene boye ba na chaise roulante moko o te mususu ebuka ni ba pesi ba raison na bango nde infirmière wana bimi akebeke ko luka chaise roulante na ese mama fait un effort OK ne peut pas que prélever au makila abundani c'était difficile mais bazo benda ye makolo ko benda bu bakene na salo bakowe ba prélever makila bakotikuna m'a prélevé makila quelques minutes après ne baye ko ya na chaise roulante ba mimi ba bi na salle d'urgence baye ko bisa so bon boke na salle d'urgence to bimi poto ke na salle d'urgence ba komi kuna nde akokuta na so na médecin ba benga na téléphone a consulter to comme kende 15h ba consulter comme suko il faut ba bimisa akeno zo ba kisi akeno zo ba kisi basaleli bon ya kozwa ba kisi esika pa akeno zo ba kisi papa plainte kuna nde mutu akeno zo kisi ayeko zonga lobi kuna ça ne va pas batu bazebele ba fille musu to kutaki na réception abi maman botomboka balobi ke eza urgent nde mama bipendo yeko tuma mais finalement eza nini en hôpital oyo eza nini